kende epaya papa ngana kondima mabe ngana koloba na ye papa libisa mabe ngana koloba ye ngana koloba na ye lisusu maimoko na kokite papa simba moina libisa encore une fois oh anakokende paya papa anakokende paya papa anakondima yesu mama be anakoloba na ye papa libisa mama be anakoloba na ye anakoloba na ye lisusu maimoko na kokite papa simba moina libisa mabenanga yebisa nzamba libisa yo loba nzambe nga na yeba na yo yesu libisanga jésus nzambe kotala mabe na nga te nzambe soko tali parcours vi na nga nzambe opambola nga te nzambe opambola bana na ngai te opambola nga te nzambe yawe libisanga yawe tongwa lelo naosenga mawa na yo na bandeko na nga na libota na nga yesu nzambe libisanga yesu nazali te liboso na yo yawe libisanga papa nasengi mawa na yo nasengi mawa na yo jésus salabo moina lokola ya yo sharana mali nalingi nazalanda kisapona mami elakana yo ya bosantu elatanga ye papa nasali c'est moi sokotiki ngai nako buba yango nazali kosenga lisungi na yo Yahweh salama moina ngalokola yayo yesu nalingi nazalanga kisapona yesu elakana yo ya bosantu elatanga ye papa nasali c'est mwana sokotiki ngai nakobeba yango nasali kosenga encore une fois Yahweh salama moina ngalokola baba nalingi nazalanda kisa mpona yesu elakana yo ya bosantu elatanga papa nasali c'est mwana sokotiki ngai nakobeba c'est vrai yango nasali kosenga lisungi na yo ayo moto ya masumu namikitisi epai na yo nakwei na makolo na yo lokola azaka yo na sikomo Yawe kota yo banda na motema papa yo banda na maelongo wana libondeli ya motema ozayanga ezayo ndolobaki Jésus yo zanzambe ya bana mitike
Nzambe lobaki aza Nzambe abana Yo moko lobaki loba soki Nzambe asiki nga na ntongo lelo nakokende wapi Yesu Jésus na bapasi oyo Nzambe soki otiki nga nakokende wapi Jésus oh pona nini pasi yango ego Nzambe eza yo ndolobaki yoza Nzambe ya bana miti papa yo moko lobaki yosungaka basi bakufela mibali babani pona nini pasi yango ego shananama pona nini pasi yango ego yebisa makila na Yesu epetola yo loba makila na Yesu epetola bomoi na nga le sang immolé epetola bomoi na yo loba Nzambe makila na yo epetola bomoi na nga ebanda kopetola maboko na nga paske makila na Yesu ekangolaka maboko ya muto bakanga oyo eza na droit ya kosimba eloko te makila na Yesu epetolaka makila na Yesu ebimisaka mutu na baprison ekataka bakondamnation ya famille makila na Yesu ekataka hémorragie ya makila ya condamnation loba Nzambe bongola makila na nga na makila na yo Nzambe sala échange ya makila na yo nde petola bana na nga ekweisa makila ya condamnation familiale ekweisa makila ya tata ya bomama na nga yebisa Nzambe makila na yo nde sokola nga makila na yo nde petola nga na ntongo lelo nazala purifié par le sang immolé nazala purifié par le sang de l'agneau makila na Yesu nde petola nga loba makila na mwana pate epetola nga le sang de Jésus Nzambe makila na yo ekataka condamnation makila na Yesu elongolaka condamnation ememaka ekomisaka bénédiction loba na Nzambe makila na yo nde sokola nga makila na yo nde petola nga le sang de Jésus nazobelela yo makila na Yesu na musala na nga makila na yo na ministère na nga makila na yo na bana na nga le sang de Jésus makila na Yesu epetola nga makila na Yesu epetola activité na nga makila na Yesu epetola destinée na nga epetola nyonso oyo eza nga isenga makila na Yesu loba makila na Yesu epetola yo makila na Yesu ebongola vie na yo échanger identité na yo makila na Yesu elongolaka malédiction ememaka bénédiction loba makila na Nzambe epetola bomoi na nga le sang de Jésus le sang immolé makila na Yesu petola bomoi na nga nazala peto na nguya makila na yo nazala peto na malimo na yo nazala peto na makila na yo nazala peto na makila na yo le sang immolé le sang de l'agneau le sang de Jésus le sang qui ôte les péchés du monde le sang immolé makila na Yesu sokola bomoi na nga makila na Yesu petolanga Nzambe na makila na yo nde na kozala pire Jésus le sang de Jésus bien-aimé dans le Seigneur banda kosenga le Saint-Esprit de Dieu yalobaki ete atikaki biso pamba te atikelaki biso molimo mosantu invoquer le Saint-Esprit na bomoi na yo loba na molimo na Nzambe naza na posa na yo na ntongo lelo le Saint-Esprit de Dieu naza na posa na yo na ntongo lelo molimo na Nzambe zo esika na motema na nga konza bela molimo na Nzambe loba na molimo na Nzambe na belele na ntongo lelo mimonisa na yo Jésus le Saint-Esprit de Dieu molimo na yo Nzambe ezala kati na bomoi na nga Jésus le Saint-Esprit molimo na Nzambe
Ouais, même à Kamutu na ba manière dimension élevée. Yabisa molimo na nzambe. Koti sanga na profondeur. Nzambe molimo na nzambe. Pakolanga na mafuta. Molimo na nzambe. Latsanga motole ya kembo. Molimo na nzambe. Memanga na ba dimension élevée. Koti sanga na ba dimension mosusu. Molimo na nzambe. Valoriser vilanga. Molimo na nzambe. Pesanga sens ya vie. Molimo na nzambe. Memanga na mozindo. Kuyebisa molimo na nzambe. Loba na molimo na nzambe. Belele na tongo lelo. Le consolateur divin. Yebisa ya na tongo lelo na fina yo. Le Saint-Esprit de Dieu, manifeste-toi Jésus. Dosana posana yo, dosana posana yo. Molimo na nzambe, limoni sana tongo lelo. Le Saint-Esprit, cher Saint-Esprit, nazobele la yo. My God, Jesus, nazobele lo nzambe. Shandaraboshe terebo, ikamaraboshe terebo. Alléluia, alléluia. Le Saint-Esprit, manifeste-toi, Jésus, Jésus. Ikamaraboshe tere, imarabosha, ikamaraboshe tere. Alléluia, alléluia. Shandaraboshe, yandarababa shekaraboshe tere, ikamarabo. Le Saint-Esprit de Dieu, manifeste-toi. Alléluia. Nasana posana yo, zambalola, molimo na yo. Le Saint-Esprit de Dieu, manifeste-toi. Ikamaraboshe tere boche karabot, ikamarache tere. Alléluia. Saint-Esprit de Dieu, manifeste-toi. Alléluia, alléluia. Molimo na nzambe, alléluia. Yandaraboshe tere bosha, ikamaraboshe. Ikamaraboshe terebo. Alléluia. Le Saint-Esprit de Dieu. Nazobele la yo. Telemana tongo lelo. Zambalola. Latisanga motole. Molimo na nzambe. Belisanga na koma moto. Zambalola. Le Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Alléluia Jésus. Nalingi na yo kayo. Molimo na nzambe. Tondi sanga na nguya na yo. Na tongo lelo. Tondi sanga na nguya na yo. Molimo na nzambe. Hallelujah. Mandaraboshe. Ikamaraboshe. Yemakaraboshe tereboya. Ikamaraboshe. Molimo na nzambe. Le Saint-Esprit de Dieu, manifeste-toi. Shandaraboshe, ikamaraboshe terebo, endaraboshe. Alléluia, alléluia. Le Saint-Esprit de Dieu, my God, allez. Ikamaraboshe, imarabosta karaboshe. Inarabodes, terabastere, alléluia. Yendarabastere, Alléluia. My God, molimo non sam. Sopanguyana yo Yesu. Sopanguyana yo Jésus. Le Saint-Esprit. Oh le Shandarabosh. Ikamarabosh. Alléluia. Alléluia. Le Saint-Esprit de Dieu, manifeste-toi. Alléluia. Saint-Esprit au milieu de nous. Manifeste-toi, Jésus. Emmanuel, Dieu parmi les Jésus. hommes. Nous t'accueillons en ces lieux. Esprit Saint de Dieu, nous t'accueillons au milieu de nous. Esprit de Dieu, souffle des quatre vents en ce lieu. Souffle des quatre vents en ce lieu. Shadebranama, Sutelebranira, Rabeka Sotelemandariba, Sanama Rouve, Ikanda Rabranche, Ima Romemene, Yadenie. Souffle des quatre vents. Esprit Saint de Dieu, Emmanuel, Dieu parmi les hommes, nous t'accueillons au milieu de nous, précieux Saint-Esprit. Rabbe Kalu Veli Shanama,
Rapalema souve. Ikanda raba shekelia. Alléluia. Sharabananie. Nous t'accueillons au milieu de nous, précieux Saint-Esprit. Shadabamano, Ikande, Shadanabrano. Yeah. Yes. Shabratale, Ikazole banda le baba mama. Esprit Saint de Dieu, Olibonanzambe, Esprit de Dieu, descends, descends, Chanier, Aduna, Aduna, I am my belly, so Floriba, Riva Sari, Radima, Yamani, I am my belly, so Floriba, Riva. Esprit de Dieu règne, règne, enseigne Esprit, règne au milieu de nous, règne, Esprit de Dieu règne, ma vie, Esprit règne, Esprit règne, Esprit de Dieu règne, règne, enseigne Esprit règne, Shadabradaba souvé, règne, Yahweh, Yahweh. Tu es présent. Tu es présent. C'est Dieu. Remplis la molimonayo.
Molimo na nzambe. Yahweh. Le Saint-Esprit de Dieu. Sans toi, Tu nous es ne pouvons rien faire présent. dans ma vie. Jésus, le Présent. Saint-Esprit de Dieu. Manifeste-toi, Jésus. Ah. Oh. Yahweh. Yahweh. Tu es présent. Shadabradaba. Présent, Seigneur. Elohim Adonai. Elohim, Elohim Adonai. Shabbat. Yebisa molimo na nzambe. Molimo na nzambe na posa na ona tongo lelo. Molimo na nzambe na posa na yo. Yo na moninga malamu. Na tambola na yo. Na ma projet na nga ya vie. Naza na posa na yo. Na ministère na nga. Naza na posa na yo. Quand le Saint-Esprit est là, tout est possible. Yebisa Saint-Esprit. Akomisa yo possibilité. Na vie na yo. Loba na nzambe. Molimo na yo. Alléluia. Daraboshe. Ikamaraboshe tera. Elohim, Elohim Adonai, Elohim Adonai, Elohim Adonai, Shadaba, Elohim Adonai, Elohim Adonai, Aya, Elohim Adonai, Elohim Adonai, Shadaba, Elohim Adonai. Molimo na nzambe kota bitumba nanga. Molimo na nzambe bundela nga. Molimo na nzambe tambola nanga. Molimo na nzambe zala nanga. Ah, le Saint-Esprit. My God. Elohim Adonai. Si les dieux des esprits, Ah, my God. des prophètes me touchent, j'attendrai moi et je verrai comme jamais. Si les dieux des esprits, des prophètes me touchent, moi j'attendrai, je verrai comme jamais. Et si les dieux des esprits, des prophètes me touchent, j'attendrai, je verrai comme pour moi, j'attendrai, je verrai comme Ramania, oh, j'attendrai, je verrai comme ça, et moi j'attendrai, je verrai comme papa, oh, j'attendrai moi, je verrai comme Rabia, j'attendrai, je verrai, on va faire, Jésus, je crie à toi, Chanier, je crie à toi, Seigneur, je crie à toi ce matin, Shadabra, souverain Bania, je crie à toi, je crie à toi, Seigneur, je crie à toi, ce matin, je crie à toi, je crie à toi, Seigneur, je crie à toi, on va faire ceci, je suis disposé à sauver les sensibles. Je suis disposé. nasopi motema nanga na ntongo lelo Nzambe kotisanga na badimension mosusu Nzambe je suis disposé ce matin Seigneur élève-moi Nzambe tombolanga na badimension spirituelle
Loba nzambe naza disposé. Assoiffé. Natongo lelo. Que Yahweh ton naza disposé. Chanter. Natongo lelo Jésus. Sensis moi. Ah. Ce matin, je suis disposé. Hey. Et assoiffé. Que ton chant descend. oh, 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 oh. Je crie à toi. Oh. Ce matin, je crie à toi. Est-ce qu'on peut le faire seulement avec l'église? Je crie à toi. Que ce soit une prière pour toi ce matin encore. Je crie à toi avec l'église seulement. Bélélaïe, bélélaïe. Je crie. C'est une prière, c'est toute une prière. Sharaba, Ima, sauvé. Encore une fois, je crie à toi. Oh. La Bible dit ceci que lorsque Ismaël criait dans le désert, Dieu a entendu sa voix. C'est de la même manière que tu es en train de l'appeler personne comme on a eu un pourquoi de l'eau. Shanamado, une fois je crie à toi. Dis Seigneur, je crie à toi encore. Je crie à toi. Fais-le encore comme une prière ce matin. Je crie à toi. Oh. Soupire auprès de Dieu. Bandako tika moma ya parole na maboko ya Nzambe. Loba Nzambe nalina yoka yo. Nzambe nalina yoka yo na tongo lelo. Nalingi nazwa part moko na tongo lelo. Loba Nzambe lobelanga na tongo lelo. Nzambe lobelanga. Nzambe na travers liloba na yo. Deko sala vie nanga changer. À travers liloba na yo. Deko sala vie nanga. Et comme en considération, Nzambe loba Nzambe tondi sangai na boye biebele na yeba na sosola koyoka liloba na yo banda kotika mosala Nzambe na maboko na yo loba Nzambe tondi se na mafuta tondi se ne pakwa na yo malobe ko bima na munoko na ye ezala clé ponanga ezala clé ya victoire pona bomo inanga yebisa ye Nzambe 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 alléluia. La boutumo ina vinanga aya motema nani koyo koma kufela ngata. Est-ce qu'on peut acclamer pour le roi des rois? Betela Yesu maboko, poussez des cris de joie. Quand on bien un prophète Jérémie to beteli Yesu maboko. Amen, amen. Amen. Est-ce que tu peux acclamer encore là? Est-ce que Kokobete la Nzambe maboko ya Est-ce que bien? tu peux exagérer encore? Est-ce que Kobeta maboko ya bien? Acclame bien, bien-aimé. Bete la susu Nzambe maboko ya bien. Acclame bien. Bete la susu Nzambe maboko ya bien. Écoutez. Yoka. Écoutez. Yoka. Si la prière Soki lo sambo ne peut pas te donner l'argent, ekoki kopesa yo mbongo te. mais la prière a la capacité d'ouvrir les opportunités vraiment qui va te bénir. Ok, mais lo sambo eza na makoki ya kofongola bikuke pona kopesa yo biloko ekopambola yo. Écoutez. Yoka. Écoutez. Yoka. Fais de toi une privilège de la prière ce matin. Misala privilège ya lo sambo na tongo lelo. Si tu fais toi une privilège de la prière ce matin, Soki yo misali privilège ya lo sambo na tongo lelo. le ciel aussi Lo la paix sera à votre faveur. et kozala na faveur na yo, kozala na ngambo na yo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mungu wa mbingu atubariki. Nzambe alola apambola biso. Unaweza kuikala. Tokoki kovanda. Unaweza kuikala. Tokoki kovanda. Bien, mpendwa, acha nikwambie. Bien-aimé dans le Seigneur. Acha nikwambie. Tikana yebisa yo. Depuis mardi, Kouta mardi, jeudi, leo dimanche. Na lelo dimanche. Mpendwa, acha nikwambie. Moninga tikana yebisa yo.
Kuyenga bila kwisha ni kupomona. Construire sans terminer, c'est détruire. Ok. Kotonga sake babuka. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Je pense que le jeudi, Na banzi ete mokolo jeudi, je parlais sur un petit thème na lobela ki na mama na ngai ya muke, qui parlait mon cas est urgent. oyo bandai koloba kana nga eza urgent. Bien-aimé, Moningami, je sais que le jeudi on a prié. nayebi ke mokolo ya jeudi to sambelaki. Aujourd'hui, dimanche, encore, on va encore prier. Lelo pe mokolo ya dimanche to ko sambela. Avant toute chose, bien-aimé, Ava ibandeli ya nyo makambo nyonso. je dis d'abord merci à notre Dieu. Na pesi nzambe na biso merci. Kokotopatia ipumuzi, Ya kopesa biso pema. parce que Bible kunasema, Parce que Bible ezoloba. l'homme ne peut pas le seul mettre de ta Moto souffle azali maître ya mokolo ya pour la pema na ye. retenir et pour la garder. Pona kobotela pe kobomba yango. Voilà pourquoi la Bible dit ceci. Tala ete Biblia ezoloba boye. Les bontés de l'Éternel ne sont pas Olamu ya épuisées, nzambe esili nanu te. ni ses compassions ne sont pas Pe mawa na éternelles. ye ekomi na suka Voilà te. pourquoi il renouvelle ses Voilà bontés chaque pourquoi jour et chaque asalaka matin sur kino notre vie. nyonso na tongo. Oui, deuxième point. Bapoe na ngai ya mibale. Nous disons merci à notre papa Na pesi papa na biso merci. de nous avoir donné cette opportunité. Ya kopesa biso lisusu opportunité oyo. Papa, que votre Dieu soit aussi notre Dieu ce matin. Papa nzambe na yo azala pe nzambe na biso na tongo lelo. Bien-aimé, je t'ai béni, toi tu étais venu. Molinga mi na pamboli pe yo muto yaki. Tu es une bénédiction pour nous. Ozapeli pamboli po na biso. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Je viens aussi avec un petit thème Na ye pe na mama likamu na ngai ya muke na tongo lelo. qui dit le temps est là. Pona koloba ke ngonga eza wana. Yes. Le temps est là. Ngonga eza wana. Mpendo acha nikwambie. Molinga mitika na yebisa yo. Peut-être janvier a utemwanye mkono ya Mungu. Peut-être na janvier omonaki otémoignaki moni na Février nzambe. akone mkono ya Mungu. Février omonaki loboko ya nzambe te. Mars, avril, mai, juin. Mars, avril, mai, juin. Mais juillet mpendwa. Mais juillet oyo molinga mi. Ni mwezi ile vraiment il faut uishe mkono ya Mungu. Eza mwa oyo il faut obika bolamu na Ni nzambe. mwezi tu kwa bien-aimé, ni mwezi ya repos. Eza mwa ya repos. Malgré vie tenez kusimama. Malgré bitumbe koki kotelema. Mais il faut mkono ya Mungu ionekane pa maisha Koma yako. loboko ya nzambe emona na vei na yo. Or mkono ya Mungu ndio itashange identite ya Ok, pe loboko ya nzambe nde ekochange identité na yo. mkono ya Mungu ndio italeta sala ya kwa Loboko maisha ya ya Mungu. nzambe yango nde kobesa ta na nzambe na bomoi na ya yo. Mungu ionekana pa maisha ya mtu. Soki loboko ya nzambe emonena na mutu na vie ya mutu moko. Langage ya bantu itashange. Même na musala pe ekochange. Wakati langage ya bantu Même ikishange. soki langage ya batu pe echange. Automatiquement vraiment ça ya baraka inenea. Ok, komi siko tango ya lipamboli Kama ekoka. ça ya baraka inenea. Tango ya mapamboli ekoki. Utukufu ya Mungu inatembea na mtu Ok, mmoja. kembo ya nzambe kotambola na mutu moko. Josué 10. Josué 10. 6 à 14. Josué 10, 6 à 14. Je lis au nom de Jésus. Amen. Les gens de Gabaon envoyèrent dire à Josué au camp de Gilgal: n'abandonne pas tes serviteurs. Monte vers nous et hâte délivrer-nous. Donne-nous des secours, car tous les rois des Amoréens qui habitent la montagne se sont réunis contre nous. Josué monta de Gilgal, lui et tous les gens de guerre avec lui, et tous les vaillants hommes. 8. L'Éternel dit à Josué: ne les crains point, car je les livrerai entre tes mains, et aucun d'eux ne tiendra devant toi. Josué arriva à Substéma, Suré, après avoir marché toute la nuit depuis Gilgal. L'Éternel les mit en détruite devant Israël, et Israël leur fit éprouver une grande défaite près de Gabaon. Les poursuivit sur les chemins qui montent à Beth-Horon et les bâtit jusqu'à Azéké et à Makeda. Comme il fouillait devant Israël et qu'il était à la descente de Beth-Horon, l'Éternel fit tomber du ciel sur eux des grosses pierres jusqu'à Azéké, et ils périrent. Ceux qui mourirent par les pierres de grêle
firent plus nombreux que ceux qui furent tués avec l'épée par les enfants d'Israël. 12. Alors Josué parla à l'Éternel les jours où l'Éternel livra les Amoréens aux enfants d'Israël. Et il dit en présence d'Israël: Soleil, arrête-toi sur Gabaon, et toi, ligne, sur la vallée d'Ajalon. Et le soleil s'arrêta et la ligne suspendit sa course jusqu'à ce que la nation y tirait vengeance de ses ennemis. Cela n'était pas ni écrit dans les livres des justes. Le soleil s'arrêta au milieu du ciel et ne se hâta point de se coucher, présent presque tout un jour. Il n'y a point eu de jour comme celui-ci, ni avant ni après, où l'Éternel ait écouté la voix d'un homme, car l'Éternel combattait pour Israël. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mpendo acha nikwambie. Moninga mitika na yebisa yo Asubuhi ya leo na tongo ya lelo. Biblia nasema hivi. Bible lobi boye Ilikuwa siku moja. ezalaki na mukolo moko. Mr. Sema ya Josué kama vraiment Josué auyue ni nani? Ngana koloba te na Josué lokola te oyebi te Josué aza nani. Josué alikuwa ni successeur wa Moïse. Josué azalaki muto bandaki alandaki Mose. Biblia nasema hivi. Bible lobi boye Ilikuwa siku moja. ezalaki na mukolo moko. Israël ilikuwa taifa ile ilikuwa ishakubarikiwa na Mungu. ezalaki mboka oyo bazalaki ya kopambolama na Nzambe. Na Biblia nasema Me hivi. Bible lobi boye Kuna kuya bafalme ba 5 banashimama. eye na bakonzi mitano batelemaki. Wakati bale bafalme banashimama, Tango bakonzi wana batelemi ni njia ya kupika Israeli eza vita. basangani po baya babundisa Israël. Na Biblia nasema Me hivi. Bible lobi boye Wakati ya bafalme banashimama, tango bakonzi wana batelemaki. hatutasema vraiment ya barua vraiment kama royaume haina. Ok, tokoko lokolobela roi te ba royaume te soki ba roi baza na kati. Biblia nasema Bible lobi boye wakati les 5 rois s'élevaient, tango ba 5 rois wana batelemaki ils se sont réunis basanganaki pour aller faire la guerre pour à que Israël. kobundisa Israël. La Bible dit Bible lobi boye les enfants d'Israël bana ya Israël commencent à se lamenter. babandaki na kobanga komitungisa. La Bible dit Bible lobi boye le temps là était le temps de Josué. ekomaki sikoko tango ya Josué. Or la Bible dit Bible lobi boye Dieu avait dit à Josué, Nzambe ayebisi Josué. là où fouleras la plante de tes pieds, je te donnerai en possession. Ok, bisika nyonso makolo na ye konyata na Et pesi yango na Dieu a parlé à Josué Nzambe alobi na Josué pour dire ceci, pona koyebisa ye boye. que le livre de la loi ne s'éloigne pas de ta Ok, bouche. buku ya bomoi elongwa te na monoko na yo. Médite-les Tanga matin et yango soir. tongo pe pokwa. En d'autres termes, Na ndenge mosusu Dieu Nzambe avait donné la capacité à Josué. apesaki makoki na Josué. Bien-aimé, laisse-moi te dire, Moninga mi etika na yebisa yo. la Bible dit, Biblia elobi boye. les 5 rois, Ok, ba roi na mitano lorsqu'ils se sont réunis, tango basanganaki leur but makanisi na bango était juste pour aller conquérir vraiment Israël. ezalaki kaka bo babundisa Israël. Bien-aimé, laisse-moi te dire, Moninga mitika na yebisa yo. on ne peut pas arracher la chose qui se trouve dans le main de Dieu. Bakoki jamais kozubotola eloko ya Nzambe na maboko na ye. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. La Bible dit, Biblia elobi boye Israël anakuya devant Josué. Israël aye peuple ye liboso ya Josué. Wakati Israël anakuwa kumbele ya Josué, Tango baye liboso ya Josué panakuwa kumwambia Josué baye hivi, koyebisa ye boye. Josué we na bantu yako ya vita, yo na batu na yo bitumba mutu saidie ko, kosunga biso mutu kombanie ko. kobundela biso. Sikia nikwambie, Yoka na yebisa yo. Biblia kunasema Bible ezoloba boye Israel alilomba bintu viwili. asengaki biloko mibale. Kintu kya kwanza, Eloko ya liboso Israel alimwambia Josué, bayebisi Josué utokowe ko kya kwanza. longola biso nanu na bakati ya problème oyo. Sauve nous. Ya pili Ya mibale anasema sekure nous. ayebisi yaka kosunga biso. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Biblia nasema Bible lobi boye wakati Israel anakuwa kuambia Josué, tango Israel eye koyebisa Josué, Josué analamuka, Josué atelemi anabeba direction vraiment ye na bantu bake banfi. azwi direction na batu na ye.
Bananza kwenda. babandi kokende. Biblia inasema banatembea busiku busiku. Biblia lobi ke batamboli butu mobimba. Wakati kule balianza kwenda, Tango babandaki kokende, Mungu anaambia Joshua, anasema Nzambe ayebisi Josué boye. takupatia abafalme bote mikono Na yako. kopesa yo barua na nyoso na maboko na Hakuna yo. tamoya ule vraiment atajeshape kumbele Eza na yako. moko te oko se chaper Sikia la nikwambie. Sika na yebisa yo. Vita yote nezi kusimama kumbele yako. Bitumba nyoso ko telema liboso na yo. Haitakupeleka kulufu, E hapana. komema ona liwate. Vita ingine kama inasimama, Soki bitumbe ni juu ya telemi. glory ya Mungu ionekane Eza kwa pona maisha kembo Nzambe yako. teleme mona na nabii na yo. Sikia nikwambie. Yoka na yebisa yo. Humiliation yote kama inakuya. Humiliation nyoso koko ya. Haina kusema vraiment ni njia ya kukushika. Eza te po bakunda yo Humiliation te. ingine kama inakuya. Humiliation Ni soki njia ya ye. elevation ya Eza pona kuonekane. elevation na yo emata. Amen. Israel Israël. banaambia Josué. Bayebisi Josué. Josué anakumbuka misemo. akanisi maloba. Biblia inasema Biblia lobi boye. Josué anasema na Yua. Josué alobi na moi. Yua shimama. Yo moi telema. Mambo inaanza. Makambo ibandi. Yua shimama tukombane na aba bantu. Moi yo telema ngana bunda nanu na bato oyo. Biblia inasema Yua inashimama. Biblia lobi boye moi etelemi. Mwenzi na yo inashimama. Na sanza pe etelemi. Par là mimi nafia kusema kitu kimoja. Wana siko na lingina lobeloko moko. Dieu honore le parole de ses serviteurs plus que son nom. OK. Nzambe akokisaka maloba ya basali na ye koleka Kombo na ye. koleka kombo na ye. Amen. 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 Bantu bashiki. Batu ba comprendre te. Mimi nasema hivi. Na lobi boye. Mungu anakalaka kwa heshimia misemo batumishi yake plus que jina yake. Nzambe azalaka zo respecter maloba ya basali na ye koleka kombo na ye. Parce que Bible inasema hivi. Parce que Bible lobi boye. Eko nyuma misemo batumishi yake. Il est derrière les paroles de ses serviteurs Dieu kuitimiza. pour l'accomplir. Joshua anasimamisha hiyo. Josué atelemisi moi. Kumasomo walitufundisha wanasema Na kelasi batangisi biso balobaki. la terre tourne autour du soleil. OK. Mokile ezot baluka na se ya moi. Mais Josué Josué alijiadresse kuyo. s'adressaki na moi. Yua ile Josué alijiadresse na. Moi oyo Josué s'adressaki nango. Haikukuwa vraiment yua yoyote hapa. OK, ezalaki moi nyonso te. Or yua ile Josué alisema nayo. Moi oyo Josué alobaki nango. Ni yua ile ilikuwa na kapasite ya kutembea. OK, ezalaki moi oyo ezalaki na makoki ya kotambola. Or yua iko na kapasite ya kutembea. OK, pe moi eza pe na makoki ya kotambola. Haina n'importe quel yua pa. Eza na ba moi nyonso te. Par là où la nez kunyexpliquer bien ni David. Wana siko na lingana expliquer bino boye. Où la nez kunyexpliquer bien ni David. OK, wakoki kolembola nga malamu ezali David. Psaume 19 le verset 4 à 6. Psaume 19 le verset 4 à 6. Psaume 19 4 à 6. Psaume 19 4 à 6. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont les sons ne soient point attendus. Yes. Les retentissements parcourent toute la terre. Leur accent vont aux extrémités du monde, où il est adressé une tente pour le soleil. 6. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, se lassant dans la carrière avec la joie d'un héros. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Biblia inasema hivi. Biblia lobi boye. Wakati yua inaanza kutoka mnyumba yake. Donc tango moye bandiko bima na ndaku na ye. Or véritable yua vraiment ni Yesu Kristo. OK, pe le véritable soleil zalaka Yesu Mais Masiya. yua iminafia kuseme. Mais moye ona lingina na lobela yo. Biblia inasema que no yua vraiment ilishima. Bible lobi ke moye telemi. Or le véritable c'est l'homme de Jésus. Oh, véritable moye ezalaka Yesu Masiya. Biblia inasema après savoir Josué kusema. Bible lobi après Josué koloba.
yuwe na shima. moi pe etelemi. Or yuwa haikwanze kutembea na shima. Okay, moi bana iko tambola etelemi. Sikia ni kwambia. Yo kana yebisa yo. Sikia ni kunambia mtu mmoja. Yo kana yebisa mtu moko. Malgré tempête ines kushimama. Malgré ba tempête ko telema. Malgré vraiment mambo neskuya. Malgré makambo ko ya. Mais kintu mimi naweza kukwambia asubuhi. Eloko kana ko yebisa na tongwa lelo. Beba misemo yako vraiment umpelekee Mungu. Zwa maloba na yo memela ngonzambe. Tafuta wakati vraiment ile wakati vraiment itakuwa pressé devant Mungu wako. Luka tango eko za la pressé liboso ata ya nzambe na yo. Wakati Joshua na comprendre nasema hivi. Tango Joshua comprendre loko na lobi. Vita ishe. Po bitumbo esila. Inalomba d'abord yuwe shima. Ezo senga na moye telema. Wakati yuwe kishimame. Tango moye ko telema. So tutakombana mzuri. Wana neto ko bunda bien. Wakati tutakombana mzuri. Eto ko bunda bien. Na Mungu atakuwa upande wetu. Na nzambe pa ko za la konte na biso. Mungu upande wetu. Nza ki nzamba sana ngamu na biso. Victoire pe ko za la ngamu na biso. Victoire ko za la ngamu na biso. Yo kana yebisa yo. Mungu asitafanyika kintu. Nzambe asala ka eloko te. Vraiment wa ushinda pana. Po olonga te jamais. Asitakuita pana. Nzambe akobenga yo te. Ushinde kuweza pana. Po olonga te. Kama Mungu anakuita. Soki nzambe abengi yo. Eko na objectif. Asa objectif. Kama Mungu anakuita. Soki nzambe abengi yo. Eko na mission. Asa na mission. Mungu asitake muntu. Nzambe abenga ka mutu te. Ule muntu vraiment sa kubiwa. O ayebi makambu. Mungu anataka muntu. Nzambe abenga ka mutu. Ule muntu ashibiwa. O ayebi eloko te. Anampatia kuyua. Nzambe apesi yo makabo yebi. Nzambe anataka muntu. abenga ka mutu. Celui qui n'est pas qualifié. O aza qualifié te. Lui-même Dieu. Okay. Lui donne la qualification. Nzambe apesa ka qualification. C'est pas une personne. Na nzolo bana mutu moko. Toi tu étais méprisé. Soko zalaki ya babwa kisaki yo. Soko babwa kisaki yo. Na tongwa lelo. Le Dieu de mon père. Nzambe atata nanga. Le Dieu de mon père. Nzambe atata nanga. Fera des choses nouveaux. Okay, azo sala makambo sika na bomo ina yo. Amen. Josué. Il a parlé au soleil. Alobela ki na moi. Le soleil que Josué a parlé. Moi oyo Josué alobela ki. C'était le soleil qui était statique. Oh, ezalaki mo ezalaki ya place moko. Yes. Or, ce matin, nous avons vraiment l'affaire à une soleil vraiment qui sera déplaçable. Ok, kasi na tongo lelo tozo sala makambu na moi oyo ekozala ko eleka. Siki. Yoka. Wakati Josué ana comprendre. Tango Josué sosoli. Anashimamisha yu. Atelemisi moi. Pale sasa tunakuwa ni ku Gabaon. Wana sikoto komi na mboka ya Gabaon. Gabaon Israel alienda kufuata Josué. Gabaon Israel akendaki kolanda Josué. Wakati Israel anafuata Josué. Tango Israel alandi Josué. Josué anashikia vraiment malalamiko yao. Josué ayoki vraiment le bakri ya Israel. Wakati Josué anashikia malalamiko yao. Tango Josué ayoki mingongo na bango. Josué anabeba decision. Josué azui mokano. Ya kusema hivi. Ya koloba. Hii mambo beko nayo. Makambo baza nango. Il faut vraiment tuishe. Il faut tosilisa yango. Sikia ni kwambia. Yoka na yebisa yo. Ni kunambia mtu moya hivi. Nazo yebisa mtu moko. Tukuna mtu moya. Esa na mtu moko. Ule mtu anaanzaka mambo kumwanzo nafikisha kumwisho. Owa bandaka makambo pia komisa yango na suka. Sikia ni kwambie. Yoka na yebisa yo. Peut-être unaweza kuwa na projet. Peut-être ukoza na projet. Mais ile projet inakuwa vraiment inachevé. Mais projet na eza inachevé koma kana suka te. Mais yoka na yebisa yo. Asubuhi ya leo. Na tongo ya lelo. Tunakwambia mtu moya. Na yozo yebisa mtu moko. Unataka mambo kumwanzo. Oza na makambo. Anafikisha kumwisho. Komisa yango na suka. Wanataka mambo kumwanzo. Wabanda makambo ne bandeli. Pia komisa yango na suka. Kuna uwezo. Oza na makoki. Ya kuongoza maisha yako. Ya kokokamba bomo ina yo. Yoka na yebisa yo. Hapana kujikonfie mu bantu. Ko nipesa kana batu te. Soke zo miko fe pa batu. Okolonga te. Oko échouer. Amen. Bafalme basen. Ba makonzwa na mitano. Barishima. Batelemi. Aba bafalme basen. Bakonzwa na mitano. Barishima mamukimwi. Batelemaki na bonzoto. Mais pas Josué. Mais Josué. Parikuwa mfalme wa bafalme. Ok. Et oya Josué zalaki le roi des rois mokonzi ya bakonzi. Or mfalme wa bafalme. Or mokonzi ya bakonzi. Ni ule muntu vraiment aribeba 5 lettres. O aza mutu azwaki ba lettre mitano. Ni ule muntu aribeba 5 lettres. O aza mutu azwaki ba lettre mitano. Or
mukimwili kulikuya chiffre 5. Ok, na bonzoto ezalaki chiffre 5. Mais mukiro vraiment kulikuwa vraiment 5 alphabets. Ok, na kati ya mulimo ezalaki alphabet Or mitano. celui qui avait la capacité de prendre les 5 alphabets, Ok, pe mutu asalaki makoki ya kozwa alphabet ce mitano. n'est que Jésus. Ezalaka Yesu ye. Ce n'est que Jésus. Ezalaka Yesu. Voilà pourquoi. Tala tina, Voilà pourquoi. tala ete. La Bible dit ceci. Bible lobi boye. La Bible dit ceci. Bible lobi boye. Lorsque Balaam Tango Balaam s'est levé atelemaki pour aller maudire Israël, pona kokende kolakela la mabe Bible Israël. dit ceci. Bible lobi boye. Il a vu un astre qui s'est déplacé. Amonaki mwanje moko L'astre qui atelemaki. s'est déplacé, Ok, mais mwanje atelemaki. c'était le soleil. Ezalaki Or moi. le vrai soleil, Ok, mais moi ya ce n'est que solo. l'homme de Jésus. Ezalaka Yesu Kristo. Amen. Après avoir, Tango basisi. Mungu anaambia Josué, Nzambe yebisi Josué. aba bafalme boto naona. Bakonzi onyo sozomona. Hakuna hata mtu mmoja atakimbia. Eza na mutu moko pete akokima. Hakuna hata mtu mmoja vraiment ule vraiment atakuwinda. Eza na mutu moko pete akolonga yo. Sikia nikwambie. Yoka na yebisa yo. Juillet Juillet oyo. ni mwezi ile Mungu ashakuplanifie vraiment juu ya kueleve maisha yako. Eza mwa onzambe a se préparer déjà pour élever bomo ina yo. Juillet oyo. S'il s'agit à komba omba vraiment s'il s'agit à kosambela sambela koleka mutu azoleka batu nyonso. Juillet oyo. On a vu le Mungu alikupeleka mu grandeur. Tala ndenge nzambe azomema na grandeur. Juillet oyo. Angalia vile Mungu anabadilisha maisha yako. Tala ndenge nzambe azochanger vie na yo. Juillet oyo. Ni mwezi ile Mungu atashange mambo ya mingi pa maisha yako. Eza mwa oyo nzambe akobongola makambo ebele na bomo ya bato. Josué anabeba bantu yake ya vita. Aziba tunaya bitumba. Bananja kwenda. Babandi kokende. Kule bananza kwenda. Kuna bazokende. Biblia nasema. Biblia lobi boye. Balitembea bushiku. Batambolaki butu mobimba. Or bushiku bule balitembea. Ok, na buto batambolaki. Sikia mimi nafungula parenthèse ninafia kwambia mtu. Yoka na fongoli na parenthèse pour naibisa mutu. Il n'y a jamais eu des héros sans histoire. Ok, ezana mutu moko te bakoma bato minene sake lisolo ezala. Il n'y a jamais eu de commission sans frais de commission. Donc, ma commission kotikala ko ezalaka te sans faire de commission. Écoutez. Yoka. Les dons que Dieu a déjà déposés en toi, les projets que Dieu a déjà reposés en toi, minjo vraiment weye uyeke mutendo. Ezayo poyo tiango en œuvre. Sikia ni kwambie. Yoka na ibisayo. Weye na mie. Yo nangai. Turichiwa vraiment ni nju vraiment ya kufanya binene hapa pa dunia. Tobenga mapoto sala makamwa minene na sia mokilio. Na kile kiko natufanya ke tunashinda kuweza. Est-ce que zo sala kengana tozolonga te? Inakuwa premièrement ni boka. Eza yaliweko liboso eza kobanga. Or boka inakuya ni arme utilisée ya shetani. Okay, pe kobanga ezalaka arme liboso satana asalelaka. Sikia kama muntu eko na boka. Soki mutu azana bobangi. Atakuweza vraiment astaweza. Atakolonga te. Sikia ni kwambie. Yoka na ibisayo. Asubuhi ya leo. Atongo ya lelo. Peut-être wenjo Josué utapeleka familia yenu mu destination. Peut-être yonde Josué comme ma famille non à destination. Sikia ni kwambie. Yoka na ibisayo. Un Josué. Josué moko. Il est celui Azamutu oyo qui est en train de marcher avec l'insigne de l'Éternel. Si tu es celui qui est en train de marcher avec l'insigne de l'Éternel, ta vie aussi sera gérée par Dieu lui-même. Sikia. Yoka. Sikia. Yoka. Sikia. Yoka. Biblia nasema. Biblia lobi boye. Balikuwa ni pa mulima. Bazalaki na ngomba. Pale pa mulima ndio ilikuwa lieu ya rencontre ya Bukofi. Na ngomba wana ndio zalaki lieu de rencontre na bango. Ya bitumba. Yes. Kupanda mulima. Komata na ngomba. Kunakuwa nguvu. Ezalaka na makasi. Na kushuka mulima. Kokitape na ngomba. Ile nguvu utapanda nayo. Makasi o mataki nango.
haina nguvu tena utashukana. Eza makasi ya mongo moko te okisana. Sikia nikunaambia mtu moja. Yoka nazobisa mtu moko. Wewe ulianza mzuri. Yo bandi malamu. Mais unafika moma moya. Okomi na tamoko. Malgré ma combat. Malgré babitumba. Unasema mimi biacha. Olobinga na tiki. Wakati wewe unebiacha. Tangu yo tiki. Wakati wewe unebiacha. Tangu yo otika. Jo Mungu sasa. Anasimama. Atelemi. Anasimama. Atelemi. Anafia kwanza chapitre ya sasa. Babandisiko kwa bana chapitre sika. Pia nikunaambia mtu moya. Yoka nazobisa mtu moko. Malgré faiblesse yako. Malgré ba faiblesse na yo. Zambe ayebi yo. Nikunaambia mtu moya. Nazobisa mtu moko. Malgré vita. Malgré bitumba. Mungu anakuyua. Zambe ayebi yo. Sikia. Yoka na yebisa yo. Nazobisa mtu moko na tonga lelo. Malgré ba peso ba limite. Mungu anakuwa na capacité. Zambe ana capacité. Ya kutosha malimiti wana. Nikunaambia mtu moya. Limiti ya famille. Limiti ya famille. Isikutetemesha pana. Elengisa yo te. Nikunaambia mtu moya. Nazobisa mtu moko. Kulozi wa mukashi. Kindoki ya Isikutetemesha pana. Okay, mangisa yo te. Nazobisa mtu moko. Na tongo ya lelo. Yesu Kristo. Yesu. Angazie maisha yako. Okay, azoge isabo moina yo. Nazobisa mtu moko. Na tongo lelo. Yesu Kristo. Yesu. Abadilishe maisha yako. Abongo la bomo ina yo. Au nom de Jésus. Josué na bantu bavita. Josué na batu na bitumba. Banafika pa mulima. Bakomi na ngomba. Mulima banafika. Na ngomba bakomaki. Mungu deja alikuwa shakupatia vraiment Israël victoire. Nzambe deja apesa ki Israël elonga. Sikia. Yoka. Sikia. Yoka. Weye vraiment hauna vraiment kile dunia kunasema. Do yo ozate na oyo mokili zoloba. Mais wewe vraiment uku kile Mungu vraiment ashakupenda. Mais siko yo oza oyo Nzambe alingi ozala. Moto comprendre te. Papa lobi boye. Yo oza oyo mokili lobi ozala te mais kasi oza oyo Nzambe alobaki okozala. Sikia. Yoka. Sikia. Amen. Sikia. Yoka. Yote kile kunatafuta. Nyonso oyo zoluka. Akina mudunia pana. Eza na mokili te. Mais yote kile kunatafuta. Oyo yozoluka. Kinakuwa ni kwa Mungu. Eza epa Nzambe. Sikia nikwambie. Yoka na yebisa yo. Uweza kwako wewe. Kolonga na yo. Akudependre na dunia pana. Ezo dependre na mokili te. Uweza kwako wewe. Kolonga na yo. Dependre na Mungu. Ezo dependre na Nzambe. Elevation yako wewe. Occasion na yo. Elevation na yo. Ezo dependre na famille na yo. Elevation na yo. Dependre na Mungu. Ezo dependre na Nzambe. Sikia nikwambie. Yoka na yebisa yo. David akonasema. David azoloba. Se lève mes yeux vers le montagne. Nazotombola miso na ngala ngomba. Esika wapi lobiko na kouta. Lobiko na nga. Ekouta pa ya Nzambe. Oyo asali mokili pe na lola. Nazobisa mutu moko. Lisungi na yo. Ekouta epa Nzambe ye moko. Vient de Dieu lui-même. Ekouta epa Nzambe ye moko. Votre vie. Ke Nzambe atombola bomoi na yo. Biote. Nyoso. Biote. Nyoso. Ilikuwa ni planification ya Mungu. Ezalaki na planification ya Nzambe. Esaïa nasema. Esaïa zoloba. Ye Mungu njo aliumba bintu byote. Nzambe yende akilaki biloko nyoso. Na Mungu njo alianza kuharibia majini. Na Nzambe yende apesa bango bakomo. Sikia. Yoka. Sikia. Yoka. Kuna muntu moya. Eza na mutu moko. Kuna muntu moya. Eza na mutu moko. Ula rishimama. Oya telemi. Aetufe étoile yako. Aetufe étoile na yo. Sikia. Yoka. Aetufe vraiment kile kintu kinakuwa vraiment kumikono ya Mungu. Okay, okoki jamais ko étouffer eloko eza na kati ya maboko ya Nzambe. Sikia nikwambie. Yoka na yebisa yo. Malgré unaweza kuwa kunatumika mu société, mule mu société vraiment muko baloge. Hapana Kongo papa. Malgré ko sala na ba société o eza na bakindoki yoko banga na yo te. Sikia nikwambie. Yoka na yebisa yo. Peut-être weye. Peut-être yo. Présence yako mwile kashi. Présence na yo na kati ya musala wana. Eza po evangeliser batu nyonso. Pona kemwa Nzambe emonana. Wewe vraiment tu ya boka. Mais yo siko pona kopanga. Unafia kuacha kazi. Olungi otika musala. Oh acha nikwambie. Yoka na yebisa yo. Tosha boka. Tolongola kopanga. Mungu. Kubenga Nzambe. Wakati kimwite Mungu. Ero kubenga Nzambe. Utaona changement. Ukomona changement. Wakati changement kionekane. Tangu changement ikomona. Bango nyonso wana. Bako changer ba langage. Bako loba ete. Tulisimama. Batelemi. Sio kupita vita. Pona toku na kubisa yo. Atona taki ntu kimoya. Mais tozomona eloko kobundisa yo te. Kanile. Unekalaka uta kufuchama. Okay, kobata mate. Okay. Fashi yangu mie. Kazi na yo. Okay. Musala na yo soki batuni yo na musala bazobundisa yo. Bakozo koka yo te parce que ozana Nzambe. Siko tango babando kobundisa yo bango mobandi ko yebiso vérité ke biso muto to bando kobundisa yo ozana Nzambe ya solo osambela ka wapi okoyebisa bango na sambela kana maeve. Sikia. Yoka. Sikia. Yoka.
Josué. Alianza kufanya nguvu ya Mungu pa Israeli. Alianza kufanya nguvu ya Mungu pa Israeli. Okay, abandaki kolakisa makasi ya Nzambe na Israeli. Sikia. Yoka. Wewe tu kajaribu kaloko. Do yoka kama kamba muke. Unaanza kutompola. Ubandiko ganga. Mibi ya Mungu mine biachi. Ngama mwa Nzambe na lembi. Mibi ya Mungu mine bichoka. Ngama mwa Nzambe na tiki. Ibu kweli bonyo depuis miringia. O depuis na kotaki. Mission ata avantage. Nazomona avantage moko. Sikia wewe huku natafuta kutoka. Yo ozolinga kolongwa. Mwile mariage. Kuna na libala wana. Na kuku bengine vraiment beko na gêner tu ale mariage. Mais zana batu bazo gêner pona libala wana. Wewe unatafuta vraiment kuandika lettre de mission tu ya cash. Yo ozolinga oti koma lettre de démission pona musala. Mais kuku bengine déjà beko na gêner vraiment tu ya cash. Mais zana batu musu bazo gêner pona musala. Sikia ni kwambie. Yo kana ebisa yo. Mtoto ya Mungu wa vya kweli. Mwana Nzambe ya solo. Hapana vraiment kukuya habitué vraiment ya kuishi paka bintu vya kuonekana. Usikuya habitué ya kuishi paka bintu vya kuonekana. Okay, kozala na habitude ya vivre biloko ezomona na kaka te. Mais apprends-toi aussi à vivre aussi des choses vraiment invisibles. Ba biloko ezomona na pete. Dans des choses invisibles. Na makambo ezomona na te. C'est là où est caché le secret de notre Dieu. Na wana ndesko ebatami sekele ya Nzambe. Écoutez. Yoka. Écoutez. Yoka. Toi, tu es en train d'aimer toujours vraiment à posséder une grande somme d'argent. Donc yo ozana posa kaka ozwa mbongo moko boye. Mais tu ne veux pas d'abord, tu veux la vie de prière. Ozolinga nanu ko buka bomo ya losambo te. Sikia ni kwambie. Yoka na ebisa yo. Maombi kuna capacité ya kuita kintu kwanza kishi kinaanza kuishi. Losambo zana possibilité ya kobenga eloko bana ko exister te exister. Sikia ni kwambie. Yoka na ebisa yo. Malgré que ulizali kwa mkizazi kimoja cha bulosi. Malgré obotama na famille moko ya kindoki. Na ile bulosi bwa kizazi. Na okindoki ya libota wana. Maisha yako wewe. Na bomo inayo. Habutakuwa na nguvu. Ekozala na makasi te. Parce ndani yako wewe. Parce kati na yo. Unakuwa muloshi wa balozi. Ozala bandoki ya bandoki. Or muloshi wa balozi. Ozala ndoki ya bandoki. Anakuwa ni Yesu Kristo. Komo na Yesu Kristo. Anakuwa ni Yesu Kristo. Komo na Yesu Kristo. Malgré que ulikomea. Obota okoli ozokola. Bali kunyonyesha. Baba melisa kio libele. Damu ya buloshi. Makila ya kindoki. Mais damu ya Yesu. Mais makila na Yesu. Sikia. Yoka. Sikia. Yoka. Le temps est là. Le temps est là. Tango ezali wana. Ni wakati kani mpendo. Donc ezana ngonga molingami. Ni wakati. C'est ça le temps. Ni wakati. Eza ngonga yango yo. Or Bible kunasema. O Bible zoloba. Il te fera grâce quand tu crieras. OK, ba kosala yo ngolu tango yo okobele. Tu vas crier c'est en priant. OK, ko ganga wana kobeleleza na kati ya losambo. Sikia. Yoka. Israel alikomprendre. Israel asosolaki. Ya kusema hivi. Ya koloba ete. Hii mambo tunakuwa nayo. Kambo toza nango. Ailomba pana vraiment bantu babulebula pa. Ezo senga bato pamba pamba te. Na hii mambo tunakuwa nayo. Mambo toza nango oyo. Inalomba vraiment muntu le vraiment eko na uwezo kutushindasha. Ezo senga na mutu o azana makoki koleka mutu nyoso. Bible inasema hivi. Bible lobi boye. Wakati Josué. Tango Josué. Alibeba uwezo. Azwaki makoki. Bible inasema. Bible lobi. Mbingu. Mbingu Lola ilifunguka. Efongomaki. Wakati mbingu ilifunguka. Tango Lola efongomaki. Maibwa inaanza kumwangika. Ba mabanga bandiko kita. Maibwa mkwanza kumwangika. Mabanga bandiko kita. Biblia inasema hivi. Biblia zoloba. Maibwa ilianza kumwangika. Mabanga bandiko. Paka fashi ile palikuwa baadui. Bandiko bomba bandiko kitaka resika banguna bazalaki. Maibwa ikwanza kufika. Okay. Biblia inasema. Biblia lobi boye. Nombre ya bale bantu walifa kumaibwe. Nombre ya bato bakufa kana mabanga. Ezalaki ebele. Koleka bato bakufa kina na machete. Amen. Amen. Un homme de Dieu. Mutuna Nzambe a la capacité. Azana makoki. De changer l'atmosphère. Yako bongolisa atmosphère. Yako bongola mupepe. Dans la vie de gens. Na bomo ya batu. Un homme de Dieu. Mutuna Nzambe a une casquette. Azana elongi mususu. Devant les enfants de Dieu. Liboso ya bana na Nzambe. Premièrement. Ya liboso.
pour apporter la bénédiction. Deuxièmement, pour apporter l'accomplissement. Amen. Alléluia. Amen. Sikia. Yoka. Josué alisema. Josué alobaki. Après kusema. Après kukosisa koloba. Misemo ya Josué haikonekani. Maloba ya Josué emonana kite. Mais misemo ya Josué vraiment haikonekane. Maloba Josué emonana ki. Mais il y a vraiment devant où le monde vraiment arriva vraiment il est saison. Ok, ekendaki liboso ya moto ayeba kitango wana. Sikia nikwambie. Yoka na yebisa yo. L'esprit de Dieu. Molimo na nzambe. Ce n'est pas un mouvement non. Ok, eza mouvement te. Mais l'esprit de Dieu. Molimo na nzambe. Est en train de créer une atmosphère. Ok, ezo sala la mopepe moko. Atmosphère papa. Mopepe. Yes. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Dans une famille, na kati ya libota, il y a un chef coutumier. Ezalaka na ba chef coutumier. Basako établi loi moya. Ba itiaka mibeko moko ya kusema hivi. Ya koloba. Mui famille hakuna hata mtu mmoja atatosha kichwa. Na famille o eza na mtu moko te kobimisa mutu. Mais banasema. Mais balobi. Wakati banasema. Tango balobi. Kunaisha. Esili. Misemo ile. Maloba na bango. Inaanza kuvala mwili. Ebandi kolata nzoto. Na mkuvala mwili. Mais na kolata nzoto wana. Na inafika paturu yako wewe. Mais comme isko na tour na yo. Sa vile barifanya erreur. Tango basala kaka nde basala ki erreur. Ya kukuacha wewe kwenda vraiment kutafuta Mungu. Ya kotika yo kaka okende koluka nzambe. So erreur ile barifanya. Nde erreur basala ki yango. Mais ile erreur banafanya. Mais erreur basala ki wana. Mais wewe mkutafuta Mungu. Mais yo siko na koluka nzambe. Mungu vraiment anakupeleka mu profondeur. Nzambe amemio na profondeur. Wakati Mungu anakupeleka mu profondeur. Tango nzambe amemio na profondeur na muzima. Unajua realite kile kisasi nekalaka kunaishi. Okomi koyeba siko ba réalité obo libota na ozo nzana. Rassure-toi de dire que. OK, beneme oyeba ete. Bulosha abuta kwa mpepo. Kindoki ekoti kelo mupepete. Parce que wenjo utakuwa vraiment sujet ya cible ndio maisha yako. Parce que yonde ozala sujet ya cible pona bomo. Parce que pa maisha yako wewe. Parce que na bomo inayo. Panakuwa revelation ya bia kweli. OK, ezana ba révélation ya solo. Niko naambia mtu mmoja. Nasobisa mtu moko. Asubuhi ya leo. Na tongo lelo. Mungu angazie kwa maisha yako yote. Nzambe angengisa bomo inayo. Niambia mtu mmoja. Nasobisa mtu moko. Wewe ulianza kutembea. Yo bana yuko tambola. Na maduti ya kusema. Na maduti ya koloba. Depuis que balianza kusema. Depuis bana yuko koloba. Hakuna hata kintu. Tozana loko te. Kile vraiment kinafanyika kwa maisha yangu. C'est matin bien aimé. Na tongo ya lelo. C'est possible. Ezana mapesa possible. Jésus-Christ va éclairer votre vie. Ah kembengisa bomo inayo. Na tongo lelo mama. C'est possible. Que Dieu va changer votre histoire. Masolo na bino. Ce matin. C'est possible que Dieu va changer votre adresse. Si tu vivais, si tu marchais, la tête vers le bas, vers le bas. Mais ce matin, je t'annonce celui qui a la capacité d'élever. Ce n'est que Jésus-Christ. Ce n'est que Jésus-Christ. Voilà pourquoi la Bible dit il a reçu le nom qui est au-dessus de tout les noms. Si Jésus-Christ a reçu le nom qui est au-dessus de tout les noms, toi aussi, tu seras élevé. Toi aussi, tu iras de l'avant. Toi aussi, tu seras un sujet de témoignage. Toi aussi, tu vas marcher dans la réussite. Toi aussi, tu vas marcher dans la victoire. Sikia. Yoka. Sikia. Yoka. Israël. Asikuye kusema kena. Banda ikoloba te. Huyo muntu tunakuwa consulter. Nzambe, o muntu toye kuconsulter. Anakuwa na uwezo. Azalaka na makoki. Ya kuchanger. Ya kobongola. Mambo tunakuwa nayo. Makamu twanango. Sikia kama ukunaenda kumbele ya mtumishi wa Mungu. Bien mais yoka soki ozokende liboso mosala ya Nzambe. Kwa na kitumaini ya kusema. Zalana eliki ya ete. Hii mambo ni kunenda na. Makambo nazokende nango. Wakati nikianza kurudia. Na banda kozonga. Solution toneka. Solution emonana. Banta bashiki. Batu bayoki te. Banta bashiki. Batu bayoki te. Mimi nasema hivi. Na lobi boye. Mimi nasema hivi. Papa lobi boye.
kama unaenda kumbela mtumishi wa tango ozokende liboso mosala ya Nzambe na mambo kuna na ma problème to likamboza nango wakati kunenda ozokende d'abord wewe mwenyewe da yo moko kaka deja yo akusema ke nakula ni kunenda milobela ete place nazokende solution tonekana solution ekozwama solution ekomonana sikia yoka wewe ulikuwa limité vraiment mkuwaza yo ozalaki na limite na kati ya makanisi Mungu akutoshe mwile limite ya kuwaza no Nzambe alongolo na bamakanisi wana wewe ulikuwa vraiment mulimiti vraiment kuwaza tubintu twa chini chini yo banaika na limite ya komona makambo kaka ya sese na Mungu akunyangule ono de Yesu Nzambe alongola ona komona Yesu sikia projet ya Mungu pa maisha yako ni wewe wewe Nzambe na bomo inaweza pokende musika projet ya Mungu pa maisha yako ni projet ya Nzambe na bomo ne po izayo oloresi projet ya Mungu pa maisha yako ni wewe uko sujet de référence projet ya Nzambe na bomo inaweza poza la référence projet ya Mungu pa maisha yako projet ya ni wewe Nzambe na bomo na distinction eza oza la distinct projet ya Mungu pa maisha yako vraiment ni wewe uko kichwa projet ya Nzambe na bomo inaweza oza la mutu projet ya Mungu pa maisha yako projet ya Nzambe na bomo inayo eza batu babetela koma boko projet ya Mungu pa maisha yako ni accomplissement ya Mungu ionekane projet ya Nzambe na bomo inaweza accomplissement ya Nzambe monana yoka na yebisa yo asubuhi ya leo na tongo ya lelo tuko na ule tozana oyo anakuwa na uwezo asana makoki ya kubadilisha ya kuchanger mpaka Mungu okay kaka Nzambe mpaka Mungu eza kaka Nzambe malgré identité ya bulosha malgré kisasi identité ya kindoki ya famille isimama nti kufrene okay amina kwa kukwambia na yeko yebisa yo mtu moya na yebisa mtu ule kona uwezo asana makoki ya kubadilisha ya kuchanger maisha yako bomo inayo mimi nakuwa kukwambia na yeko yebisa yo mtu moya mtu moko ule kona uwezo asana makoki ya kutosha ya kuslongola sheria okay na gloire inaonekana mimi nakuwa kukwambia na yeko yebisa mtu moya ezana mtu moko asana possibilité ya kolongola ba humiliation ya kisasi yako ya na bomo inalibota na yo na yeko yebisa yo ezana mtu moko ona mtu wana azana makoki ya kutosha ya kolongola échec kwa maisha yako bomo inayo mimi nakuwa na kukwambia yeko yebisa yo asubuhi ya leo na tongo lelo ezana mtu moko kwa atelemi maisha na yako bomo inayo mambo ulikuwa nayo makambo zaki nango unapata réponse oza réponse kukwambia na yeko yebisa yo na tongo lelo ezana mtu moko ule mtu o mtu wana wakati atonekane okay kwa maisha yako na bomo inayo échec yote nanguka échec nyoso ekweya amen sikia yoka Josué ndio alikuwa liberateur wa Israeli po azalaki libérateur ya bana Israël sikia libérateur a la capacité mokango lezana makoki d'échanger ya kobongola et de protéger mpe ya kobatela Alléluia amen Alléluia amen Alléluia amen sikia mwakati bien yoka mwakati na tango Israeli alipitisha mkuria Israël alekisaki na kolela mais wakati Mungu anadeside mais tango Nzambe a décidé njuu ya kuchanger maisha ya Israeli mpona kochanger vie ya Israël ni wakati mwa ile Mungu alideside ezalaki na wakati oyo Nzambe adesidaki Biblia inashuhudia nasema hivi Bible ezotémoigne koloba hakuna hata siku ile vraiment ile siku ilifanana na ile siku okay eza na mokolo moko te esalama na mokolo wana sikia parce que Mungu alifika mkobeiri musauti yake parce que Nzambe abeyaki baki kohonore mongongo ya Josué or sikia yoka na nakwambia yebisa yo sauti ya kweli ile Mungu vraiment anafikaka mkobeiri okay mongongo oyo ya solo oyo Nzambe akomaka na koyoka sauti po ya bantu bota eza na bangongo bato nyonso te mais sauti ya ule mtu vraiment ako natembea na Mungu vraiment mwanda okay eza ya mutu azotambola na Nzambe na kati ya mama sikia yoka sikia yoka mama mutu aza na manda au de l'âge azalaka na mbula âge na âge yes âge sikia yoka sikia yoka kama Mungu asokoka kumbele yako vraiment mtu akukongoza soki Nzambe atia liboso na yo moto fo akamba yo malgré akwa mfupi malgré azala mokusi malgré sio kusema malgré ayebi koloba te malgré sio kuvoila ayebi kolata te malgré sio kutembea malgré ayebi kotambola wewe atakile me ye landa kaka oyo azoloba amen sikia yoka sikia yoka
devant Mungu. Liboso ya Nzambe. Akuna ba qualifié hapana. Ok, ba qualifié bazalaka te. Devant Dieu. Liboso na Nzambe. Il n'y a jamais été qualifié. Mais devant Dieu, il y a toujours des vases à vide. Ok, et ça la vase, ça la vide. Lorsque tu es en vase vide, lorsque tu es devant celui qui a la capacité de changer votre identité, écoutez, Dieu a la capacité de changer ou de ramasser des choses qui n'étaient pas la valeur, mais Dieu lui-même ne donne la valeur. Je dis à une personne, là où les gens t'avaient méprisé, ce matin, Jésus-Christ ramasse votre étoile. Je dis ceci, ce matin, toi, tu seras un sujet de témoignage. Je dis ceci, ce matin, Jésus-Christ te retire là où la loi de votre famille t'a fait condamner. Je prophétise et je décrète sur la vie d'une personne qui sera le premier à demander la main de Dieu. Ce matin, si il y avait des paroles qui étaient prononcées de l'échec sur toi, mais aujourd'hui, Jésus-Christ t'accorde la victoire. Aujourd'hui, Jésus-Christ t'accorde la paix. Aujourd'hui, Jésus-Christ t'accorde la réussite. Aujourd'hui, Jésus-Christ t'accorde l'élévation. Écoutez, écoutez. Il y a une personne. Il y a une personne que le monde des ténèbres, avait déjà signé pour dire ceci. Toi tu seras limité. Toi tu ne serais pas vraiment dans le mariage. Mais je dis à une personne ce matin que nous avons le mari de Marie. Je dis à une personne ce matin que nous avons le patron de patrons. Je dis à une personne ce matin que nous avons le boss des boss. Papa, ta situation à toi devant notre Dieu est petit. Je sais que tu marchais avec des douleurs au fond de ton cœur, mais je suis venu le matin d'annoncer celui qui a la capacité de blander la plaie qui se trouve au fond de ton cœur. Ce n'est que Jésus-Christ. Recevez Jésus comme la guérison dans votre vie. Recevez Jésus comme la solution dans vos problèmes. Recevez Jésus comme l'élévation dans votre ministère. Recevez Jésus comme la promotion dans votre boulot. Sikusa ile haikukuye kwa pa Nathan sai haitakuya kwa pa Léo le 12. Mais le 12 juillet. Le 12 juillet. C'est qui anikwambia? Yokana ibsayo. Le 12 juillet. Le 12 juillet. Nous sommes dans le mois de repos. Tozana mois ya repos. Aujourd'hui le 12. Le 12. 12 est composé de 1 et 2. Ok, 12 est composé na moko pe na mibale. Écoutez. Yoka. 1 plus 2 est égal à 3.
Je dis à une personne qu'aujourd'hui, tu n'es pas venu devant moi, non. Mais aujourd'hui, tu es venu devant Dieu. Puisque tu es venu devant Dieu, ton problème à toi, Dieu lui-même va te donner la réponse. Écoutez, je sais une personne, je sais une chose. Lorsque tu es en train de fréquenter les gens, la réponse de tes problèmes ayonekana pale. Na mimi nakuwa kukuambia mtu moya ule kona kapasite ya kuchanger histoire yako ni paka Mungu, ni paka Mungu. Sikia nikwambie, Biblia kunasema Christ en nous l'espérance de la gloire. Christ en nous l'espérance de la gloire. Écoutez, lorsque nous avons Christ, automatiquement nous vivons dans la victoire. Lorsque nous vivons dans la victoire, automatiquement nous avons la force. Or la Bible dit la gloire de notre Dieu, c'est notre force. C'est notre force. C'est notre force. Malgré kulikuwa bibambashi walikuwa washakwenda kumbele yako ya kusema wewe hautenda, wewe hautenda, wewe hautenda. Mimi nakwambia mtu moya ule nekalake kuna tembea, ule nekalake kuna tembea, ule banashinda kumshimamisha, ule banashinda kumshimamisha. Kama yeye anapita fuashi bantu walikuwa kufunga, akipite alame na bakia, alame na bakia. Sikia nikwambie, kwa maisha yako we, kwa maisha yako we, kwa maisha yako we, parikuwa vide, parikuwa vide, parikuwa vide. Mimi nakuwa kuambia ule kona uwezo, ule kona uwezo ya kutawala ile vide, haina kisasi yenu hapana. Mais ule kona uwezo ya kutawala ile vide, ce n'est que Jésus-Christ, ce n'est que Jésus-Christ, ce n'est que Jésus-Christ. Jésus-Christ est comme la clé qui passe partout dans tes problèmes. Jésus-Christ est la clé qui passe partout dans tes projets. Jésus-Christ est votre réussite dans tes projets. Que Dieu bénisse sa parole.